IDPS, c'est viva. Viva. IDPS, c'est viva. Viva. Merci, chers combattants. De l'autre, sur la moi, Mouké, Oebi, Mokonzambo, Kazaki, na Rome. Moi, ma carte Bimi, Omoni, Tilombo, Banda, du pouvoir, Oya, Zagara, Ezo Salama, Batouba, on dit maté, mais est-ce que Oya, Tilombo, Toyete, IDPS, c'est viva. Viva. Mokonzambo, en Angleterre, a salagi déclaration. Yakoye, Biseke, Bandeko. Il y a FCC qui va continuer à dissoudre sa assemblée. Donc, la déclaration et salirage dans le cadre de Canabiso. Il y a un biso combattant le chef de l'État. Abagisa moi muke dictature pour n'importe qui a commis au Sarana. Boeto boete. Ngoyika Sanza azande ronabiso kasaye. IDPS président Chila aloba awa na poto botomboka. Alobi batu ba trahi IDPS ezaka bakasaye. Lelo boye ko comprendre que no bakasaye ne ba trahi IDPS. Soto ke ina batu akala. Lelo ba Zakari ba chef de l'État face au peuple. Zakari ka wana yemoko azala mutu ya Kabila boeto boete. Tolongwe wana ndeko na biso Lambert Mende. Kaka pardon ndeko na biso oyo Ngoyika Sanzi. Ndeko na biso apeka kasaye bato bazali pembeni ya Joseph Kabila. Batibala, Baremo Tibanda, IDPS viva. Donc, bisolo tontolo baboye. Lelo politique est changé. Tolingi sou marambu ya lokuta eyaka ne sincérité, eyaka ne sincérité pour vérité eyaka ne escalier te boeto boete. Biso soko tomoni mabe to bimisa yango IDPS viva. Bokoyoka mutu o a contredire Ngoyika Sanza. La déclaration na ye awa IDPS c'est viva. Et puis to lobela isu sous moi muke marambo etali est. Boyoka ki batu baganga ki bakalisation. Mais awa baye ko tuna Martin Fayulu boni Boka Madina. Ba récupérer ngo na FARDC. Toyebi sarabino na politique soko oyebo sa déclaration to kotika pouvoir. Papa Kabila atika pouvoir likolo ya déclaration. Je dois déclarer 3e guerre mondiale. 3e guerre mondiale comme elle est individuelle en tant que donc pour la mouka objectif na bango ezali basala bakabali ya mabe soko chef de l'État a sa déclaration mabe a su problème na communauté internationale. Chef de l'État alobi banyamulenge bandeko na biso bino botomboki bato nyonso batomboki batravaille na Joseph Kabila boeto boete banani batika banyamulenge na kati ya RDC bango to bango te na bango na biso bato to bimisa bango banani o bamoni ke babandeko na biso bandeko na biso te. IDPS viva. Banyamulenge baya banda 1960 Mobutu atiki bango baya awa baboti na bandeko na biso babimisi ba Congolais awa boeto boete akwa sero biso toloba keno banyamulenge babandeko na biso te. Poso bandi olanda source ya batutu bana este babimisa bana baona banyamulenge boeto boete na banyamulenge na bandeko na biso la muka banani baba fwe ba Congolais tolo baba ambwa solo banyamulenge na bandeko na biso ba ya la muka banani baba fwe ba Congolais ko banyamulenge babimisa biso ba Congolais oyo ba photo na bango ezali na bakoko na bango boeto boete ko banyamulenge ba liboso même ya Félix Abotama. Mais Martin Fayulu l'accepte sur ta photo non moko oyo ndeko na ya Congolais a oyebi. IDPS viva. Jean-Pierre Bemba ozali mokitano ya ba portugais boeto boete. Yokutu na banyamulenge baba fo Congolais koleka yo. Pona mboka na bino bozaka ba patriarcat fo lande kolo ya papa na yo. IDPS viva. Congolais telema bande kwana bakosa biso te o tolo beza vérité. Mokonza mboka so abengi bango ba Congolais abengi bango bandeko na biso pardon ya bino ezani nini objectif na biso ezali babimala mboka basa nini bakende boyoki guerre ya este etikali plus ou moins kaka na 98% 2% pour guerre sa nini esila motomboki atikali kaka moko et puis motomboki wana atikali moko eza na étape ya négociation balobi bako forcer te pourquoi azana plus ou moins 500 tonnes ya munitions oyo est entouré soki balobi ba exploser to batake na ndenge ya force et que exploser beni to mona et ça la mamba na rage IDPS viva ne ba identifier na ba drone oyo eza ya MONUSCO ba bi moyen otake bongo ezate il faut to que na consultation bomoni James Kabareka ayaki ya inde pa Joseph Kabila biso tutu bande ko sakete ayeko lukani nini ezali batu oyo ba yebi type wana bien na Joseph Kabila
baki ko proposer à Solana ye afin que James Kabaré kake remona chef ya rebelle wana ayebisie biso to proposer au poste na Rwanda na armée tika mboka bato sa nini ozonga IDPS viva aboyi mwasi na ye ameki ko convaincre ya nini aboyi awa carte komi bazoluka moyen comment baoki ko affaiblir ye ordre pesa mine États-Unis d'Amérique bakanga tous les frontières ya Uganda ya Rwanda afin que ration na eya lisusu te soko ration esili ye moko akobima et puis combattant Tshilombo ndenga bino année 2020 année action Tshilombo déjà meli agene adoloba asengi mutu ya rebelle wana IDPS viva pour trop c'est trop Congo eza mboka ya bakongolais IDPS viva yango wana nde bomoni étape totikeli nango na este soki rebelle wana abimi masolo ya este abuo ezali priorité ya mokonzi ya mboka alobaki bien général Mbala okokende kovanda na Beni nga nalobaki yango Félix na pouvoir état major ekoma na Beni soki nayoki calme nde osali nini ozongi IDPS viva sikoyo oyebisa biso bakanalisation eza wa ye moko mese bakanalisation Fridolin ya mbongo amoni bimoname so IDPS viva combattant Tshilombo na Rome Tshilombo akoya ata sai nini akwei awa likambo eyindi kado Tshilombo amemelaki pape esali rage na monde même bakardinaux tout bazali nzinga elekeli bango IDPS viva Tshilombo amemeli pape kado ya statut mo ya porté badesine basi bazolela bamemi bana na mukongo na biloko na mutu batiango wana cardinal aye kotala statut wana asengi ba expliquer elakisi nini bazwi explication bapese babi oyo omoni eza basi bazokima bitumba na este donc alakisi ye nyonso o susi na ezali na mutema asali yango na amona susi na este vanda kimia donc message wana ekei vite pourquoi Fridolin mbongo azondima te ke bitumba biso to wana susi nango yango tokoyebisa mutu akomisi cardinal acomprendre que non toza susi bitumba na SSA nini esila cardinal na kotele mamoni yango kozonga na asimbi Tshilombo inde na kiti na ye wo oyo etikala kopapa oyo etikala kosalama te ata cardinal mosengo tomona kiti na endo mona wana somese esala soko aza te moto avandela yango te signe wana sali eza signe ya bolingo makasi IDPS viva vous pouvez imaginer cardinal moko telema aya inde papa ayebisi na litoi na latin obosani ovandisi na kiti na yo cardinal ayebisi eloko na sali na yebia yango pape IDPS viva pape ayebisi eloko na sali na yebia yango di jamais vie esalama te na monde kaka Tshilombo le même pape wana abengi aigle d'Afrique IDPS viva et puis pape a confirmé ngai na kokita na RDC le 8 février 2021 IDPS viva pourquoi aponi 2021 toloba te pape akenda na mboka oyo ezaka na sécurité biso nde toza en Afrique centrale Tshilombo azali président ya Union africaine to représenter Afrique centrale boyeba yango président ya Union africaine en 2021 il faut abima l'Afrique centrale ezalaka tour na baafrique Afrique de l'Ouest et Afrique boy maintenant mbala au président Union africaine abima en Afrique centrale IDPS viva pays oyo ezalaka sécurisé makasi na Afrique eza pays oyo evandisi président ya Afrique boyete le papa ayebisi bino bongo tozotalisa bino déjà bokita bomata Tshilombo 2021 président Union Afrique IDPS viva yozoboya Tshilombo bapete ezomataka se komata c'est ça politique bozela Tshilombo na badéclaration ya mabete pour la muka objectif na bango ezali Félix aboma soko abomi to asali génocide akabwani na communauté internationale États-Unis d'Amérique bino boyeba yango te ti bazoprograme bamarche bamakambo na bamoma moko eza ekoki kosimba te objectif na bango ezali Félix asala nini aboma États-Unis akabwana na mutu azo respecter droit de l'homme te Kabila ndenge azalaki wana azalaki kuna États-Unis te na baeuropéen aumeli na pouvoir 18 ans mais mobomi munene Kabila so ando boma tata bapasi biso munene nga tikeka po litéré na munene azanga bongo mais Félix oyo alingi makambo ya koboma te yo muto ozeye na 10 ans okotuna ngulu IDPS viva yango toyebisi bino bozala toujours aux aguets combattant kozala muta ba agitation te IDPS eza parti agitation te
IDPS eza parti oyo esalaka makambo eyebaka bamot d'ordre tout ezopesa makombo ya IDPS président Gilles alobi yango biso tokolanda bakonzi ya parti babiloko ebele ifo boyebaka yango tobundi awawa bato ebele babundaki te tellement basala bakombo bana bambongo balingi basala barécupération politique na nsima na biso boye to boye te bolandi maître Kilolo lobi alobi bien chef de l'état azwaki invitation ya mwa structure moko ya mokie mpo azala na stade IDPS viva bazo reconnaître azwi invitation mais elakisi te chef de l'état akoya to akoya te IDPS viva mpo arépondre bango te maintenant yo ozaka otika invitation olobi bien Félix Tshisekedi face au peuple congolais à Koloba. Nani ayebisi yo que no peuple congolais na Félix bakosolola. Toloba no na stade wana. Miko yango etambola ndeni po mutu nyonso atuna ye question. IDPS viva. Félix akoya na stade ou akoya te Zakari toyebisa oboye. Soko ozoluka poste ya cellule ya information koluka ngo na ndenge ya récupération politique te. Et puis président Chir aotambola kombo ya président parlement debout. Yango tozo interdire tout le président parlement debout. Salaka déclaration na ndenga bien. Si tomoni toruti kolanda déclaration ya président Bill a fait devant la caméra. Azabe président parlement. Lelo bazolukisa partout. Ozaki na ndenga bien. Olobi biso ba parlementaire debout. Obandi ko finga mama Marthe. Obandi ko finga boy. Est-ce que biso ba parlementaire debout? Tozo finga ba konza parti? Soki bozoli ba mbongo na bino, bole na ndenge na bino. Toboyi biloko bozo sala kombo na biso ko salir biso. Ba cameraman ba journaliste. Soko zo mona mutu aza l'encontre de biso. Bo salisa biso, bo longo la biloko wana. Biso tolobi tokolanda hiérarchie tira su nasuka. Ah. Toza peu précédé. Bakopesa biso misala. Mais tant eza ta tourbillon, c'est-à-dire il faut te protéger pouvoir na biso vrai ou faux? Oui. Mais toza précédé to tindika mkozamboka pesa biso musala te. Toza précédé. To bunda nan to benga na bangu banguna. Merci. IDPS c'est viva. Yango na to loba na Zakari soko zo luka poste luka na façon ya bien. Ko luka na kombo ya ba parlementaire debout te. Nenge za wana soki botondisi stade wana. Mokonza mboka moni image protocole yebisa okipotsa makolo. Mais boye baka Zakara sa nini azui poste. Bomone Didier Boudimbu wao. To marche là pour la Didier Boudimbu. Lelo ye au ministre. So to bengie même téléphone et amba marate. IDPS viva. Biso na IDPS to sele sous mutu te. Biso mo bato to bundaki il faut peto zo musala boye to boye te. Boya kate bozo biso le roi ba marche pied. Bosi ba mbongo bo pesi batu o biso to identifier te. Na beti si mutu mo na Willery. Pourquoi? Aye amoni to rangena mégaphone. O boya na stade boye na boye ba combattant. Yaka papa koto pesa message. L'air à côté pesa message na MC Kata. Yo zo benga na Willery. Olobi ke non oza collaboration avec parlementaire de vous. Biso net to ba communicateur. Nenge ni biso bo pesi biso mbongo to sala communication na ba outillage. Bazui ba pesi bino to identifier bino te. Yo za président parlement ya wa. Et puis Zakari Bababaso a travaillé na Pacho Panda, c'est l'FCC. FCC. Boko sakana biso te Pacho Panda, Banakin. Et bandi ngeni bino boza. Tala, lisu likola lisu. Tokoya na martyr te. Mutu nyonso avanda na parler. Balobi ezali journée ya méditation. Bato wana babato ya FCC objectif na bango ezali toloba te. Kombata so bato bakei na martyr tondi. Bokomona après ça FCC a loba na lamuka. D'ailleurs kutu FCC mtasali carte pour na lamuka loba. Lamuka loba ni toyebisa bino ba prévoir 6 millions pour na makambo ya Artenas. Chef na bango wangala ki mokonza mboka. Mbongo ebimi omoni ba activité sami na stade sami to salamité. IDPS viva. Bozala prida. Mokonza mboka abi ozala musulman ke une église na. Ozala chrétien catholique ke une église na. Mututu a méditer na ndaku na ye po na journée wana boyeto boyete. Tozala mutoto sangisa na stade te. Stade eza po na makambo bale. Nzambe ya bale na nzambe oyo bayokanaka te. IDPS viva. Soko biso to bandozo ba coupe te na tangu ya Claude Roy po ezalaka tozana match mlele dimanche samedi veille na stade. Nzambe wana lero la na stade abengani nzambe ya bale. Bakonzi ya stade bobomba stade na mpo na makambo mususu. IDPS viva. Combattant tokoma kokende na suka. Bomoni déclaration ya mokonza mboka esali rage et pas bandeko ya FCC.
ndeko na biso Ngoïka Sandi alobi chef de l'État avant abimisa makambu ya dissoudre assemblée il faut atourner maloba na ML fois et puis makambu wana azoloba ayebite nini memema na sima UDPS viva Ngoïka Sandi azoloba na chef de l'État aloba na président parlement debout non chef de l'État zali garant de la nation et puis azoyebisa chef de l'État oyo ekoya akosibir yango UDPS viva Ngoïka Sandi soko olingi biso to consulte te keba na ba déclaration na yo Dieu est bon kaka bango moko kuna kata FCC bakomi ko se contredire ndeko apesi déclaration à propos ya ba Nyamulenge Lambert Mende abakisi déclaration à propos ndeko na biso Ngoïka Sandi UDPS viva Lambert Mende journaliste a tout nié comment bino na FCC mokonza mboka alobi boye toki Ngoïka Sandi alobi na mokonza mboka akebisi ye UDPS viva Lambert Mende alobi boye makambu Ngoïka Sandi alobi ezo concerné kaka ye Ngoïka Sandi UDPS viva parce que il faut bayeba que non Félix Antoine Tshisekedi oya kaleze alelote oya lelo aza président de la République à plus les deux azali garant de la nation UDPS viva journaliste a continué pour nous tourner mais tozo comprendre Lambert Mende yo ba déclaration zo sala ezo za mingi na part ya chef de l'État et puis cash est-ce que oza na posa okoma porte-parole ya chef de l'État toza na posa ozonga na UDPS viva Lambert Mende a ébissé moi Lambert Mende je suis dans l'UDPS donc ngai nazara fouille à UDPS donc nana fouille à UDPS yebaka na makila kaka ya UDPS et puis na ebisa bino fiche d'adhésion na ngati le lezara na UDPS par rapport ya poste ba ministre tout basa na tango Kabila misa ministre wa sa musala kolekanga azala te nga azala ministre ya communication porte-parole na loba kaka makambo batindanga na loba na tikala ko changer te c'est que na loba makambo batindanga na loba c'est que na sa musala nga kitoko so chef de l'État moni azongisa na poste wana mabeza wapi ne ministre ABC journaliste ABC na moni wana poste ba dissoudre assemblée pour yope au rejoindre na kati ya gouvernement ABC journaliste ko dissoudre assemblée ou ko dissoudre te eza na poste te au chef de l'État priorité azana chef de l'État ABC bango bien avant soki bazo continuer kosa mabe bazo tinda sa nini a dissoudre donc ba les ongi na kana biso soki to continuer ça mabe on sa nini a dissoudre en tout cas merci combattant merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, défi, vision. Jean-Tini Ngobila, au-delà des limites. Gouverneur de la province de Kinshasa, Jean-Tini Ngobila propose 5 axes prioritaires pour relever les défis de Kinshasa. Retrouvez également l'interview de Maître Freddy Bonzeke. Découverte, 59 ans après l'indépendance, la recherche scientifique d'école José Mpanda, l'homme providentiel. Dossier Eshima, alternance historique en RDC, une année après, décryptage. Nation, SNEL. Après les premiers forums sur l'énergie électrique, Jean Bosco Kayombo multiplie des actions de CLA. La RDC, vers une société civile politisée, placer la SONAS en pole position des meilleures entreprises, Lucien Boniemé et Kofo impressionnent en 9 mois. Premier partenaire du développement, le FPI a atteint ses objectifs pour 2019. Retrait des sanctions européennes, Lambert Mende, une réputation lavée. Dissolution de l'Assemblée nationale, les contours constitutionnels. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.